Posa na nga eza yo, ndoto na nga eza yo, nalingi yo na motema, zala na nga tina suka, tindelanga banjelu, fungola lola na yo, mapamboli ekita, molimo na yo esimba. Voilà, donc eza nango kaka nani moko ya moke tolingi tolobela bino, bomona degré place Congo ekomi. Bolobaki mikolo eleki, tolobi ka Kamerhe 30 vaches, mais Kamerhe akendaki ye moko te, bazalaki na délégation mobimba. Botala vraiment bacollaborateur oyo tobengi bacollabo ya Congo, binemi ya Congo. Botala, eza nango nani moko ya moke tosali ya seconde, botala yango et puis bopesa avis na bino. Toujours sur BTV3, toza wana lokola basenzeli na bino, bawumbu na bino, tozoluka bino bainformation. Mais botala maintenant oyo bato oyo basali eza nini? Eza kindoki te to eza nini? Ou Congo na biso ekomi esika nini? Eza na kati ya libulu, eza likolo ya grue, eza likolo ya crique, to eza wapi notre Congo wana? Merci beaucoup sur BTV3, à prochaine. Posa na nga eza yo, ndoto na nga eza yo, nalingi yo na motema, zala na nga tina suka, tindelanga banjelu, fungola lola na yo, mapamboli ekita, molimo na yo esimbanga.